Bondi à Botardi Bonoïti, selon l'heure à laquelle vous nous recevez, nous sommes bel et bien dans votre nouveau numéro de votre magazine préféré, Falaboué, Boka Livre. Et cette grande émission, Izara Awana, chaîne Oyo, Boka Livre. Et je reçois pour vous un grand artiste angolais, Azalakara Awa, mais Abetara Rumba, congolaise, Ndekara Boebikeno, Rumba, source Nango. Histoire entre Betango plus prochainement dans l'émission Oyo. Et je reçois pour vous Junior Belgado. Babia imbara bien, Azabo Garabinara bien, Maramtou bien interprétera bien, Babia interprétera bien. Né, l'histoire de ce bêta qui a la fois passée. Junior Belgado, c'est bienvenue dans l'émission Onega Tolobara. Yeah, merci le king des kings. Merci vraiment pour la visite au Salanga ici à Repetakawa. Chez Boss Armando Vuit, merci Naboka Livre Mbimba, merci Nabinoto quoi. Ok, Bissoto est juste pour ceux qui doivent répondre aux informations. C'est Bissoto est répondre aux informations. Auto Yoki, auto vivre, il y a auto na source pour tout le cas toyeba. Et tout le monde va ficher belé, Junior Belgado Wambo, Junior Belgado boye. Aujourd'hui ces années sans manager, posation de manager était à Boakayo. Les kings ont venu mission go fort. Nazara pe na manager te ngala zo ba copy ka ngamoko na buna na ba copy ngamoko nzambe na sunga ngai 2000 wambo na bokasite ya ngamoko na kene matanga ya masa na ngai personam Shabani na wambo bana wambo ba mbaki ngabi le kaki apo wana na kokuta na shungo mo bo ndese ngai ba mise balanda po tobeta concert moko tobeta pe concert moko le ka bien kutuka va kuna continuer fona féliciter na bana wambo tu ya Himalaya ya Alemania ya Mercado na mondi gojila monga kisi ndomba sipanda na moni ye don vama na moni Gino Kamba na moni ba Jonathan na moni ba Hervé Sumbu ba Babel Matondo 5 fois par an na moni ba Maître Zamba na moni ba ya tout ya wambo ba soutenir ngai ba Jote Nzinga na moni ba Mama Gene do ba tutu ba soutenir nga ba na bosani masana ngai Adeba yor kapu ya wambo Shalina Deba Shalina bango tout ba ya tout ya Shalina na ndenga wambo merci na bino tunde boyamba biso to beta concert c'était samedi et le cas bien ne to ko songa na biso place ba beta musicien na moko bon musique ke nano ka bon musique ezara bon ba beta bango na ba beta bango si je me trompe pas sur na Belgique ba beta be bon na podium mais ça bon. Ok. Alors, bonne santé en mouvement, le mouvement niveau ni nezali, bozo préparé ni nelo ni o que notre kozela le lo na mouvement banda latino. Et lo ni penza bombe biso. Oui, c'était latino na mnicho ne na lobe na kota so ba studio te mais tout ça ba moi luko moko boye zo bi makalate be carbitos. On est abo mo boye zaka ba 4 minutes ba DJ Carmel pour ma ba ebi. Donc Kalaté donc to banaka ba studio nango mais chaque vendredi to zalaka chez Boss Armando Vuit na place ya bien to banaka 17h 22h donc chaque vendredi vend to zalaka wa quoi ba studio pour ezo bimate ba bika mingi no so ebimi na ba palega ba pire na ba momi na ba lifantonde ba yoka te wana ba kosi de king wana ba kosi wana le seul mission o ba nzemo na ngele kape na ba TV bazemo na ngape mwa koyoka na danger te mais yokanaka pour follow ba vérité ngaso na yembeli mutu na yembela Bruno Gérard Aigle na yembela ya dépasser la clip makamutu na bima Congo na yembela JC Pharaon Planète asala makamutu na bima Congo na yembela l'invisor asala makamutu na bima Congo le kana TV na yembela Major Teka asala makamutu le kana TV donc sikoyo ezaka palendeni banzemo ne na yembela yina Major Teka na so ba changwa ezaka deka banzimu na mila ba JC Pharaon ba milelo so na changwe za deka donc eza bongo te na boya kipo ngala misete na mbela batho ba 50000 kwanza ngai foya tuna ba JC Pharaon ba Bruno Gérard ba betelo komenga na Singapour na nzembo pour nzembo on est asko œuvre d'esprit na yo il faut ça lango bien pour na bisa bikabi tout cette kilolele lo mutabimisa ngo za ka bebe kingo mère boss mère mutabimisa ngo wako na pesa ba mote sikaza na Europe mais ce qu'on a bisa bikabi tous toloba tote po loba trop manga passe ngana papa Kalaté kaka bo so bikarbitus na mona batumba milinga o ya yo abi pa nga ba yaka il faut ya obongama to ko sala kapinga ke no to tipinga ka ke no
il y a eu trop de départs na bande latino. Mais au Ebisanga la fois passé na émission tout ça la ravant le baïké au foot arabien. Sur les couilles au Kaboli non moi la maille va vivre moi pe temps moula pembe nayo. Et là on est celle départ voilà. Kaka bango ma bébé yo ma bien alors yo foot arabien. Au départ il s'est mis sur apiso yo pena encore pas de kinga na bien autant tout répéter Camille au troisième jour au troisième semaine déjà on tout répéter banat au tiwamo départ soigné. Mais ba musicien na musu ba longwe te na longola ki bango kolonga c'est trop dinga nem na longola bango na longola moi musique ezaka bizaleli na parler ce que tout est photo ça bien éduqué bien instruit musique ezaka qui voyouté musique ezaka qui mandia te ko sengaka musique ezaka te fulinga basa batu yango te cop to ya osala musique ezaka panza ye mande sala ndenge ezalaka omoni batu bele ba yebaka te na ko mapo ya mbongo boka livre zana kobeta kutu yango te réalisateur à Bogar. Mutema beku na mamala busana ngaka nzamba ebi ngaso ki misalo bike nalaki ba mongo te concert ne moko wana oloba na miso batu metanga zonga pale ye mo akopana ole na mbongo danger ndene so ngamo na dépasser ba mongo nga pona makambo poto kutana pe producteur boy ndule producteur pe streamer flyer akoki souter yo pozo bimisila na yo on prendre les king on a kutu bosana pour notre zo pe contacter ba milieu belé ngaso ko leba tu mon mena leba tu na lunda tona mi maka bango tant strata ki no sele yo management tona mi maka na ba strata yebi manager na yo bon ailleurs était journaliste na petite sœur na Jenny na mitwa na Grèce awa journée tout na de Chris ni mu tabete la kena na mi mabino lu lunda rolanda strata mo mutu pe petara e rolanda kete lunda makamolo bien na yoka ngo fort na mona esiko avatrie strata batu atana batu to ke na bango ba voyager na bango ata dej kwanza ozongo wapi kolanda strata te na memayi na pesa na fute bango batike na ba de Christ na vuzela bango parler na mbongo na nga ngam na louer instrument na mbongo na nga ayebe sika mbongo na zwango yo yebisa ndeka ke na so ya yo zalo ka clairer kende liboso siko makamwana strata luna makambo tonge na obetela batuka na luna yo mto memanga mase foto ça clair tout ça d'aba para tout ça ba responsable yo mona no na ba charge ko kate siko memanga nene donc c'est ça on est pas fait du respect so na bina memona nenge ya musique te e kende faux mais na nenga musique mamsu fo chanwa na nenga se obomi po bate pe personnalité alo bande subongote ya ko memanga orchestre bo memanga azane masa sala boulot na ye roluka pe cop et puis na cop mais deuxième luna na kemuta meminga première luna ezaka ngamoko cop na ngamoko na te financement na ngamoko et puis ça va là ce que première luna on a ebisa so ko lewa mise mbongo obi va mise yo mo leader ozada na ba 2000 na ba poche ba mise ba na ba 1000 ba 800 ba 700 mais biro na biso personne biro na ngasi jolingo ya kufa azana $8000 ya orchestre mo ne funa milango nate papa ebo ana balwanda alwana babetsa biso za ngaba 5000 ba 70000 yango te papa nakosi tout sont normal tout sont la bien normalité so olia ba to 70000 papa yo ozwano ba $100 na ba $200 na papa mbolia sumbongo wana ba petit mo ba sufu na bango ba luka pe vi na bango bu travailler na bango po musapi mo so la lisute faut ma misape za olia ngote donc archi faux exact orchestre ces années d'éducation mais problème ite biti 17 ezali ba maître bazali ba biro baza esengaka ngala problème te ngala ngala ngape ko simple mission na yembi so biro na 17 bafandi basoli ka te miso agafe balongola ba chaleka boso lelo bana no ba musicien na bazongi ke no ba yo senga pardon te tozana biso ya bien tozana na Gilo Madambu tozana Chuda Ngenge héritier du trône tozana balinda vata ngamoko nona za tozana babula mias ba danseuse baza ba Lavi Solo ba Mika Baz ba Jano Baz ba Aristote Tempo ba Lopez Tempo ba Kevin Sente donc qu'est-ce que ça nango donc toi la biso suna posa mutute toi la biso la mne tozabo ekoki to mona ga mpepe mabeza sute bato ba mvia kabazana bango sute Belgado zara moi lolendo trop netika po ke no yomo zara na mouvement est-ce que surtout tali pinza tout zara neti petrangol awa mouvement zara moko lolendo nini de ki na comprendre question te tangi ba musicien na yo banda ba drummer ti na suka ezara ke yomo mtu zara mouvement na petrangol bon na ebita yo mdo ye ba ngala na nga fa ba tuta na ebita so na petrangol ngo ketse za ko mais ponga na mona ka pa ma no vuita na repita nga mo chaque vendredi na ye baskonene
Makambo bisoto lukara oh il y a déjà nzola oh quartier na yo TV il y a déjà nzola oh quartier na yo oh terrain na yo vraiment makambo yo bongo siko soto tiki Petrangol to bando poussana to koti kuka o jainda kuka tokine ti palanka lobaka Luanda Luanda ouais Luanda na mona masa na 3 personnes nazalaka kuna pe abana mouvement na bon nayebi te namona esuku esika obeta te mais nayebi ka 3 personnes nazalaka kuna orchestre pour la 3 personnes naza ce qu'on a le orchestre tout soit de King tu as 2 sortes d'orchestre et un groupe d'accompagnement na orchestre au moins que muto abeta pas mututé muto abeta pas belikado yebe kuna bazalaka na belikado eza différent tout chose akaya oyebi nzemwana ezana sol babandi sol biso ko eza bonté eza vake nzembo ezalaka boye babandi ne bandeliti na suka do orchestration yango to benga orchestre to sala coulisse chaque mercredi na Bovan donc orchestration wana ce que misu basala atezaka ke vraiment de football boss après bonjour kaka ya na beta nzembo boye na nzembo bakutani mama bayembi donc na yebi bezala bato bana ba mouvement na bando tangelo bango tangelanga Didier Roma yana mouvement na nayiba ndeni abita wapi Selika la Lyon Selika nani expliquez-moi bien mais ya Selika ndeko moi ça beta ndule moi si Selika Céline la Lyon il faut le Céline Céline ana mouvement na nayebi te namona esika wa répéter te nayebi nanga te mais namona ayembaka bien c'est ça quoi Junior Fila ayembaka bien ana mouvement na terrain na limité bino mosaba orchestre ndeni bango tune bazala kuna jasi mopepe motabetela bango orchestre na bango ozoloba bato wana to bana orchestre bango to wana oka vejino motabetela bango faka basi ino tia sa fatiko ona wenge bese beja maison mère confiolo mi de faire fali kala babazi sana soliste na drumer babetela batutu wa otobenga orchestre to sur la tout droite to sur la pembe le king allez visor gaz na gaz toujours allez visor gaz na gaz toujours JC Boya Pharaon planète donc dans la mboka na bino quoi tout ça pesa émission on na base ya Junior Belgado papa Alvalade depuis betaka concert wana pesa mutu liboma tilelo obima appel souté nage wapi na malaki wapi na uti wa mona yakiti na kenda akini na yaki eza chana vibrateur ilala yo mona ngelali est-ce que lève ça zangi bongo ça soit clip à danger mutabetsanga Alvalade c'est que moi bitina ni na finance mango kata mwana un simple chanteur ndenge masana ibwa yimbaki na pese kutu bon guérison bisika zali donc un simple chanteur donc on ya makambu faut tout na journée beaucoup na ya visor ou na JC Boya Pharaon tout na nzembo na Belgado mema na ibato e bi marate pona nini clip na bon pour réponse Serge Bouana solution botala pesa makambo ya Ibrator ba santé na vraiment place azali ba bonne guérison et pas azali na saluer honorer mbemba mwasi nde mbongo mwasi nde yo kitoko trop Belgado Junior namona bato bamilinga mutu na yo mo familinga na yo moko okopana yo mona familinga avolinga bato misusu donc non za osanda ke non na Luanda awa tolo bakala ngola ba musicien na biso ya communauté na biso za the king comme mana o za 40e o mitanga na yo mo première na bango tuna betal valadi azate après deuxième na rocha deuxième triperson troisième na rocha fondé mona quatrième fondé mbonda yo ke tanga fondé mbonda mais soni na fondé nga yo kakia babike ba pese na mbongo lu instrument mais betake mbongo mwa et pas vient nga ma vie to service cloud kanu abete conseil na te aibo fondé yo sabo ndeni ve Claude kanu tika bakutana ngobongo akuta vena ngobongo
Alaxe qui mise ta futa nini ngata na marathon msuya donc c'est ça quoi ngava ana mboko naza fier ba maman lo ba banda beta le valada beta oh Congolais lingaka suko kufinde soko zate wana ko ba ah bino tu mutazaka danger belgado na yebi bango ba jina bango tu ah yebi ja Congolais te ba Congolais to za na ngola na yebi jina bango fort 0 mètre bondi moto so pesi mkongo ya yo zaka danger uza ko système la ki yeba nini me aboyo kaka akindoki zate. Mais yo to sala mission mo mikolo lobi ke no fondé mbonda musicien te aza musicien te ne biso yaza musicien folklorique folklore Papa Mbunda mabele lisi la makana ngai kala bakara ngai kala o mama yaza bongo biso si tu veux débarrasser de tous mes complexes t'auras qu'une chose à faire accepte-moi comme je suis et la santé qui te plaît à toi qui n'aura rien de médical juste ce que tu pensais de moi on a biso ndeza musique vraiment bango to baeno agene vo baby o Emmanuel kanango siko na telemela ka epo alinga ya bako comparer na biso na moni ko aga mabele lisi a comparer na Fali Ferré Kofi Wera Jibezaki Ndoki na moni ko siko mabe mais c'est un soldat zo bunda enta courage vraiment abundara ndenge zala kaka na kero saluer sous ba staff mieux surtout à combat spirituel ne ozana. Donc plaisir à trop tous en Junior Belgado oh yemo ami bengi numéro 1 alors au PC ba programme Wambo ouais Wambo le kaki enta bana Wambo bazaki satisfait ba après Wambo bon non pour parler Lunda na ozonga va Kanfufu na beta Kanfufu banane Kavuba bananera na Kanfufu wana eza kopete osola ba jalu baleke bele ba général na Kanfufu boss JC Busisi na bosani yote boss JC Busisi na moni Papindala na moni Digateur Jacques na moni Steven Lufalanka na moni boss Michel ba boss Sulemani Roda ba Faïla Ramazani bana to ya Kanfufu staff wenge na Kanfufu à bientôt je serai là avec Cité Latino toujours. Wala manager nani wilindegete ona te wilindegete wana ngaba cop ngaba ngomo bana luna ngala master ngebele kuna loke nega loke zo muye muke mama masweka to resika instrument mala moko to chadati mais to zanan kalate mais avant que nakene on appelle ça luna na quoi no kende wambo lubango après tant to yamba moko ndule to kesko luna ndena monela et donc soka na zui instrument ngo so na zui instrument na ke maman wambo na obeta des concerts après lubango maman toke lunda côté Céline la Lion pas okende beaucoup dans la kuna soki ndana za la mouvement to na la mouvement the king et ça la scophone ngaboye o chane exemple Fali pour parfois na ba meje tant be ba sindi oyebi te nananga normal ton biso ton orchestre na ba 2011 on a déjà 11 ans de carrière solo on a bundana na orchestre e ba GTA the king ko tanga na petit sana nga Céline te Céline faut tshaba na ba linda vata mo linda wa imba pananga aliki bana tout basi tout elona na oyimba na biso sko vrai yo linga etoko na niveau na ko tanga na ite so ke na lunda no bimisi téléphone tcha émission direct benga lunda yo mona nga ba je bosi bentu a bientôt tozala wana na lunda bosi bentu mutati na de la crise ya zo biso ba mise ba nini parler na la botela danger to beta na piscine la rekota ba mise ba benga et PCLM et ça donc PCLM qui moi vrai batamo auto le cas au jainda mingi et mawete boweli nini te mawete junior on n'a pas grand papa etinanga toujours na pesi mawete junior ba mote salon convo vient qui ba mote belé mawete junior ba sala mesikaza on n'a pas grand akazenga pas grand va akazenga yemta sala na kutana ba mise belé boss mawete et là qu'on a colon c'est dit na freinage tout généralement demande ba mote sikoza c'est problème ngana mission au moment où on répète pas boss amande vuita papa nanga de king ata $1 na chete nena
na chete sikonga musicien na ko répéter na misa suba 20 000 ba 30 000 pour na instrument et comme ko mbrenga na ko kai sous te ba charge wana ya omona ke na fwe na me boss ane na mbonga ko pe ba instrument na tout pour boss ma wete ya sanga ba biloko tout ya sima ba kombo ezate na batum biloko ba mbwe bisiko ba kombo na batum na ba micro kaso so miango ezong na normal na mona boss na lo ba ne yepe ba charge le ka rebelle et ça la maté yango na fwe na nga pona suna l'arte yemo ba yokela ma wakutu abia belga vous sanda kashita 30 000 nous dire aba yokela ma fort wala boss na ngai tozani ya za de cœur na nga toujours boss toza c'est le king aba journaliste et tout ngeza abwito na lobi comme ba problème et ba bien ma wete junior pas grand ni wa père na ngai toza toujours toza bien et loka ke mbrie ma instrument deuxième chose comme qui obenga prêtre ça leader non na nga pota ya rep place na za vie et puis mais ba maître na bino nde ba maître comme un mutakabi 10 000 20 000 tanga obima ka bo imango simba na be côté ba sala ngona mona na ngate po côté ngana zana limite ba maître kazenga ba africain be ba américain be ba nani ba ko sa ba jiwana côté ngana za ba ebika yo artiste na biso ba pianga ba valeur na nga mais ba to ngana bengaka ba fan bandeko ba prêtre na biso ka ayaya ba maître o jeune ne bazombrier fort et là qu'on a des biloko on a pensé que de king ton ozo bimisa il faut que ça attends mon âme ozui parce que biso amisa to tamo na maître ne na répéter so nzamba swinga na zui attends mo 5 kwanza na yebika ba maître il faut bazo pe attends mo 2 kwanza 3 kwanza 5 kwanza o pe bato sima zui 2 kwanza ngapi na kena ngopa parler za la bongo po musique example ra bongo na maître ba maître batambo pe na misère na biso ba artiste na ba jogo de lo mbu yango na mengala boss rien à voir boss si je normalement wete instrument quand nous te pesa biso ma perturbation ya makamwana mais journée en précisant ninga bisanga ke belga do instrument ngwezo ezongi na bongo instrument tozongi na biso ba répétition na biso kuna ya parler vraiment et là nous te tunoté au kioloba poto chiter déjà l'émission ouais ba question ça yonga na kinira na saka ba réponse doyen l'autre ayebi nando lusadi sur le président Blaise Mafuzi unité de dollars d'accord Mafuzi galor vitesse amoka Philippe Otoni kashogi bilamba boss kiasi Mobutu bayebi ngai nazana pona piaka ba réponse oyeba papa le valadite mutabeta le valadi yeyo bozana esko yo ebi le king papi matalatala gampote papi matalatala toujours lino zola sonangole simangole lino simangole ID7 Willy demande Gogan Randy Gogan nourrisson Brèche Nzinga Carmille Puma Bob yemo DJ Bob toujours tozali gado o lobaki ke no bouti wambo bo kende lunda ba mo ba programme za ya ba lunda bani tout ça mais la bosse na ici je me trompe pas Dieu me gloire papa na Victorine na bazana machine pour à Général Kasson le 15 mai tozana chez Dona Monica le 15 mai donc balobi ke yoko ka ko bima petangol te ana awa na Luanda okoka ko bima petangol te okay bat baloba de sorte ya ko bima petangol te ya ko vanda awa obe ya ko beta obende to bima ko beta concert côté mo pe na kendaka ibona na kitsa Dona Monica na petangol ngat Monique ana na betango badada ngato na yaka le 15 mai bana Luanda le 15 mai na za chez Dona Monica wana ba comprendre kaka qui est Junior Belgado na pesi ba bututu ya ville mère baby mokonza ba plan ba tutu ba sa kuna Jacques Bazola na bosati Alvege la Pulga Elvino wata donc le 15 mai na zana bino na ville donc ville Rosalona donc c'est ça quoi et là on a sepelé no le que Junior Belgado formé à trop na bisi bane belé bane belé na bana oyo bimisi so tali o nani penza oyo ke no betela tolo na ba o baleka na okese nanga ambulance nangola o baza awa o baza na ba convaincre ngate mutabane mwa ko forcer ko ya tata mais yepe aba singa so disatiki musique eza solo bino ba journaliste yebe mwana ibo mwana boya tata na ngola beta nani mutaboti kele miko za madamboti mwana ngai bo ba shikia kutu bagasha te mwana ngai boya tata mwana ngai wa petit na ngavuma ya pale petit na ngasoda na micro sûreté bazoti kele micro ke bon baboti kele mutaboti kele trop na bamona madambu mais suka ko mena micro
na pese ba bon guérison bisika za ba senga to bela mais balinga suka pa o petit na tiki ne nule ngabi ba biso toara luta continue to bunda kaka Jean Pati. Ouais, Jean Pati wana soda ya Jean na pese ba moto sika za na Fatou Bois vida yo na problème nanga mais enta yo za mère na biso parler donc kitoko Jean Pati soda makasi Alikate pa soutenir yaka soutenir nanga leka ye soutenir za reconnaissance fort viona ta viona ce qu'on reconnaît ça et bon yo mona moi pour que so za no reconnaître te yangani vie ko to Jean Pati mokolo reconnaissant et bon yo so pour que za no reconnaître te yangani ni ngada na za beligado nan ministère ni soit l'équipe na azap dani na palanka la baza so 4 mo batanga ba komono na palanka ba mission pinga bi baleka bele il faut rappeler oui zokola avant maison mais baleke bele sikoyo embuyanga rappeler nga pardon père te ngala rappeler te bato ba tala biso nde ba rappeler ba bi ke nani alika awa ba kenda Congo ba toni mabeka bana Congo shiki azana lunda ba végétal za ba bina filet watara ba singa ke pa nani pa wata ba bonne chance na ebika esprit et simba watara ona moni mamoko Paulo 750 mota watara Paulo 750 ba salam no ane siko zali donc ba mission ba se belé belé vraiment ebelé donc ebelé question mo ila ngapi mwa mingi awa ba mitunaka loi yo mo mitangi ko za 1 autant que deuxième autant que troisième baccès sous moins 5 ba mo ça la promotion na bango wana rien ba luka yo ça l'émission ba lingi ba ba lingi be mission te ba luka ça émission ba répondre nga po izungi supa na ngai eza bongo ba mission so bele bo leksa bango na émission yembite et s'il be bongo yembite bo ça mais na bose ko yembisa yo te nga mona yemena na volonté na nga voloba minesko bo sala ba défaut o misala l'équipe na mission yembite bandeliti suka fingi bato ezala te na lobai premier numéro 1 ngai papa le valadite pour journée mutabeta Atlantico maman mutwana komi premier nga komi deuxième nga loba la vérité pe na mona ka mission ngolais o yakobeta mission congolais diaspora na kati ngola o yakobeta Atlantico ya yemoko ya ba vita te ba cha bango po nga na nena beta la musique à lever les deux na beta ka pa vi wa VJB V Kofi Fali Ferré héritier Fabregas et Sili bina filé depuis quand bana non né moi bita bina filé bina lever les deux papa moi ça l'orchestre liboso na ye na ba beta papa moi mona te batla suki en wana na ko beta ba lever les rideaux o bana o sativa ke na viere jour sala ba fitting na bango makambuti Yannick Malungu makambo yo lukeli ngawo ta belgado ta bilo ko molobo en tout cas pour la leloto suka bwepo biloko oyo donc okoki ko beta jamais lever rideau ya bina filé jamais ya bina filé na beta lever rideau ndeni papa de king na ndenge na ngamu vane na za yani kizono ngai ne na za bona ba beta lever rideau bina filé c'était bon chanteur il m'a bien on sama comme ne bien zo ne bien abena ba succès na bien mais nga pona nga belgado papa le valade nga beta le valade ya beta ngota yeba beta tilati ko ngabe na beta ngota c'est que to beta na kabali biso na ende feza va bache bina Paulo to di le boss Paulo to di na peso ba mote skoza facha va belgado wa bina fili fara nga beta fa na ba ventone ebo ba biso tuta o Luanda ba ni maba to se mutake père de king on ça tile loko ma belgado beta maka papa mo respect ça la kati ma oza ngaba kotsa to ba mai ngamna komisa peta ngo séparé de kingo bosani pe bosana makambo weneni lo moko poko pa ngana ba petit sana ba Selina o moko pa ngana ba fonde tonga na yo beta mboka de king mokile fo mais boso ka bikabitus zabe kabitus ba choisi to lekango mais mona ke ba bozwa ki fuanga ok merci na réalisateur nanga ya Bogar nga mo Bogar papa popina tambola pina petit nanga Bogar le grand réal oui aux à l'aise kala mingi te toza vraiment
kala mingi te ba répétition alors tokende presque na ba dernière question na biso olobi ke yo répétara awa yo moko bongo J3 oyo azape moko ya ba chanteur a défendra mingi maison mère awa na nani na mboka wa Angola de kinga il faut luka misango tangi kombo mo lukae ngana ebi ana répéter nga mo chamando vite chaque vendredi nga za pona faire votre promotion te lukae yazani atika musique te mine faut faire recherche ngana ebi katika musique et pas comme ni pasteur ma pasteur te Yannick Marambo yo Lukio. OK, totika vraiment leader pour le faire banda déjà répétition, biso to OK na biso. Biso to OK ne faut totika banda déjà répétition. Merci à ton abino boka livre na yo de King na yo Yannick, karamoni Kamili po mazaki wana na moni lipasa zaki wana na moni batebele boss ye moko Armando Vuit téléphone boss ya dona Joana Mosolongo, Bruno Gérard Aigle, je sais boya Pharaon Planète, Alain Visor gaz na gaz toujours batweleke belé staff idi state staff les aigles na moni Diomi Gloire na moni bana tout ya wambo ba staff na tout ya kafufu tous ensemble bana tout ya wambo na botsa na binote fisto kabwiku na botsa ni te Shiro Chamala na botsa ni te na botsa na mero fort ingete na wambo sika zali ade bashalina ba masa na tout ya wambo ba Jonathan ba Jino Kamba bamasa tu ya staff donc bana to Himalaya ya Joe State na bosanité ba ya to staff mabine na wambo tous ensemble fois na bino Junior Belgado yoyo ndomba sipanda Prince des Amunda ba ya tout balingaka ngai bana ID7 ne tombera jamais ID7 tozana bango na pasi to bisengo donc boss Bobo double aigle na moni boss Fasi Bokungu na moni boss Mambote na moni fondé par le 750 babututu ya ndenge ya ville ya sidadi namoni ba masa nanga tuna lingaka ba Danid Modango namoni ba nitukana le bijoute fils Angrata Lunangu ya Juma Machale papa fololo ve Juma Machale papa Dudu Makengo boss Ali binotu ba salam toza ensemble Pablo King de King ana ya soutenir bana palaka biso na petango la quotidien Matro na la bravo tido bravo moni yote so za na prêtre mikolo olia balara soutenir batu au memi ba on palanka mais bo ça répète angol moni petangol comme atamo bo ba seka miezi batu tout ba comme yo répéta lelo moyen ba ezate ngala prêtre na bande pas monde vutite mbula ka mutembuye ba prêtre bazali soute ba prêtre bazana bango na la prêtre ne boss interne dombas asa prêtre ba prêtre bazar bayaka ba prêtre bazati ba prêtre bazar na ave au mona ba prêtre bayaka ndenge na ndenge donc c'est ça fondé du pouvoir ba changer tout ya fresco ba changer tout mbonder donc tous ensemble ça c'est votre frère Junior Belgado chaque vendredi tous à la kawa chez boss Armando Vuit na Luandina na Petangol c'est la famille to betara musique. OK merci comme l'impression na souka na ke saluer vraiment la bande sur saluer Pablo de King Vejo Zola ya Michel Ngiama Vejo Zola ya Meka le pacificateur ya Ricky Pêche donc c'est la famille quoi. OK ya Michel Ngiama vient nga déjà Nzola GG Pindero voilà tout ba prêtre na bino ba prêtre GG Pindero tout ça na GG Pindero héros dans l'ombre GG Pindero Belvis Panda ba masananga tika. OK ya na saluer Pablo de King le roi de Mbinza d'abord santé ya Michel Ngiama toujours motikil sans oublier Vienanga sans oublier Miguel Claire na wambo ya tambola kana ba iPhone na tika ba iPhone Miguel Claire na wambo. OK Godzilla na saluer vraiment le souvient ngai Claude Kahn nous m'a vu tout service vraiment vieux tous ensemble na ke saluer Mama Abdel Mama bébé Jennifer Kikinga Tonika kwa mi mwana Koko Muziri sans oublier ba prêtre nous surtout penza ya Ojaenda na pesi bilombo trop kazenga Ojaenda wa parler plaisir à trop on na komata koyi Junior Belgado balobi s'abonnez-vous na Boka Livre TV pour mon bilenge zalaka na Boka Livre TV balobi chaîne moko tozana ngo Boka Livre TV
bomanga na boma yo to bomana pona JCF to bomana s'abonnez-vous Boka Livre TV, on est ensemble pour mon film bien pour mon musique bien pour mon bilengi taka sikanga mo papa le valade na leki baolela